Et dino, yo sa fin, on t'a liki yo sa te, yo sa souka, di boule zanga souka, mokako soa, kende, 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 donc yo leki. Et dino image, yo na osenga yo, chikote bango. Et dino image, manza sango ya Congo. Bonjour, bonsoir, et ça dépendra l'heure où vous allez me regarder. Donc, Clarisse Bibinda, Clarisse Bibinda, la femme légitime, la femme en barre, moi ça papa Eric, moi ça papa Abino. Donc, Boyebi na Lara, moi ça l'ikangote Naza madame. La femme en barre. Babi toujours na panja sango ya Congo, bon moka moi. Clarisse a zongé ma solo, elle a zongé l'ico, na zongé li parce que na eko sala ya ba bêtise, mais na yeko sala nde, ben mission ou eko édifié batou, ou eko édifié peuple, ou eko édifié li sousou bande kona biso, même ba ou en Afrique, même ba ou baza awa. Clarisse Bibinda, kabo ou boyebi, na zan an akana changé te, je suis là pour vous, servante, pour Nabino, donc je suis là. Je vous informe de ce qui est le souci de Sika. Nora Digital, babi coach à côté, à côté de Christian Malana Lema. Merci à toi, Nora Digital. Président Lissouba, Balobi, président Lissouba, Nakatia Orléa, Lissouba Mbala. Merci aussi à coaching au PCR, quand vous êtes madame. Na roya to banda lobela. Na eto lobela no likambali banana si jemo ya mukie ka ba pesenga. Basika ya poto. Tantine, s'il te plaît. Tantine obeti ma be. Likola mukanda, yo ko benga na mobile na nda kute. Tantine obeti ma be na contre yo. Na za contre yo tantine. O pesenga li solo ke na mobile wana nda za ma be ndon na landi na kati ya source yo ndo za ma be. A likola mukanda, likola nda ko HLM. O nga una boule za maison. Na boule ke za maison mais OK maison te HLM ka ko va pia pona bana. Yango yo benga ni mobile. Est-ce que boye barati mobile wana na minute wa za na mukanda te après 2 ans, 3 ans wa mukanda. Non, mais je ne sais pas comment vous réfléchissez, vous les femmes. Attendez. Mais attendez là. Tout ça va compréhensible. Vous réagissez en dernier. Aux yeux, mon balin a une faiblesse. Vous connaissez une faiblesse. Vous avez une faiblesse. Vous avez une faiblesse. Mais non. Mais non. Et que l'on voit. Et ça n'est pas le Cambodia qui est Kendaka. Et tantine. Au petit mabé. Si vous avez dit que papa est là, il est Libanda. Yo ananda kuna katia na katia moto na chauffage na kwete ezalate yango bo mona rabo tuna oran o changer mobali o changer mobali o changer mobali ya parce que pour anini eloko ezo bo mabiso ki mbongo akaf merci seigneur parce que moi je travaille na li ambongo bana te na za femme celte na za femme mère au foyer en plus je travaille merci vraiment na nzambe o asala ngai. Parce que obino bo sa les alaté. Mobali le kwaza na mukanda te okomi onzimi mobali na ke ko futa chambre. Parce que poyo za na ndaku po mobala komi n'incapacité pour mobali za na le côté. To iwuta ba kongo to ya mukande za lati. Neti biso to ya nef na poto. Na na règlement familial. To ya na poto biso so na ba mikanda. Sikoyo atako to ngo muto na mukanda te. Moza na mukando za mukanda te okufa na okaka. Tantino beti mabe. O beti ma be makasi na ape ane sengo na ote likuwa manda kwa HLM. Juro so manda kuseke ezala somo. Ezala somo po na HLM. Ya wana merci vraiment Nora Digital yo vanda na per. Po na ye biso ane sa bandenge na biso te. Biso sa bandenge na soti ba papa bino ba paperi. Vama ba kanga mte ma vedi. Avana na mama. Po a ye ba ba komporte. Ma malgre ki Clarisse. Me atalate o madame. Bino pe ba na mi bali. Bo ye ba ko vivo a bo na basi. Et ça la peut pas mbater on va bien la bino la bandako. On va pas mukana ko mo finga moi si. Moi ça nga sala boy. Abota bana boy. Ba ba o ebele wana mibali o finga basi. Abota bana tata. Mais à cause de vous. Babino ka babino mibali oy.
ma bino obo ya poto oyo nzambe bo limbisa ngai ya yesu abino to banjela ba makolo banjela ya bien biso na soara na poto bino batu bozo pesa bana basi mutema mabe nazana le de côté omona mobali songi songi oke kotonga mwasi na yo mama bana nozo tonga e ndeni na benga na ote kaka bato bavana ba bato ba yebise ke no mama bana na yo mo papa bana tonga ki mi balo boni kolamba pondu makoso otie mafuta mbile bele ozomela Amsterdam tomela witis ki songo tobole kabino na yela bino ezaleka flash na oyela pe bino bilonga na olinga ba sije to bandor sa yango to lobela yango to za les deux côtés papa mama biso nyoso ponga na olinga te na bande ko mibali na olinga te ke no mobali nde ko mobali neti nde ko moso sali obenga mobali na peso lo ba ekala mingi te longwa o vanda te na koyela to na otanga ba kombo pe ba mabala ba poto e wumela rate mabala poto soke wumeli 5 ans na pasi na 5 ans na 4 ans de souffrance, il n'y a pas de bonheur pour ça. Là. Toi, banit. Bino, on a libala, bozo on a libala, les résinettes, n'a. Clarisse Bibina, moi, ça, papa, bino, madame. Moi, je suis madame. Maman, bala, poto, 5 ans. Nzambe la bino, fume, la jeep, n'a pas de pardon. Jeep, n'a pas de fume, jeep, n'a pas de pardon. N'a pas de jeep, n'a pas de pardon. Après, bon, on a l'orgueil, je suis pas orgueil. Ma bala poto 5 ans et zalaka na passi une année il y a bonheur 4 ans il y a souffrance non senga basi boy ba ko multiplier a momoni mobali mobala lingaka tendresse mobala linga respect mobala tu oui tu boyte ya oswa na bobeba ni pena jo na Palestine zala mais yo moi si ce ko fingele ki yo moi si ce bendeni ova na mobali to ya lobelango to ya kolobia mamba mabala poto neni boye ba ovanda na mibali to ye barata to ye kolata osala ata ba 18 ans pour ba l'équipe son elote ezaka elo moko Fati bibi nda ya motema ya Fabrice Kalenda na kacha Rouen jise babi jise ndombele kuna kacha Rouen babi Jimmy Destin zana Christelle Amante la jolie pourquoi pas bibi nou pourquoi pas bino bon lukara nini Olingala mobali bo inane deza bo kabwani pona nini boka nga ape mibali okanyi mobali na makolo neti nga kanga paperiki e bino kanti nga paperiki ezala ka rose ezala pe rando makasi motali bo tina sete père e otali bo tali ka père na loba ngo na boyo boyi boy bon na epona kondane batu te ba ba bota bana tata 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 non ezake no botina tato esimbi to botina esimbi to botina mais lukata 4e ou 3e esimba Et Simba, parce que tu as dit réalité, n'est-ce pas là? Et Simba, naie, nazo kata, et ça là comme moi flash na pe sabino, parce que basio bo benga na mibali serre, na benyo combien de fois? Trois fois. Serre yon to benga mibali na ndako pe instruction na tikelo une semaine. Yaya okufa na okaka. Ndako ngo pe boza bo benga na mibali ngo bo korate bo molanda landa bo na Simba, ba facture bele bo ofuta te. Kao benga mbala mibali toa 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 kabo. Pe bino mbali botika kisongi songi. Kisongo toa botika bino. Oye a obocha, oye a obocha, oye a obocha. Neni mwoso obotisa kwa peso mkanda. Pwani, paske obocha, obocha, oke otonga. Balambe leo pondu, oke otonga, lamba pondu mafuta likolo. Ngane tingai, na yeba mbala ba songi songi. Voilà, merci. Derrière caméra, c'était Dino Image. Babi Panja Sanga Congo, toujours Kato Panja Sango. Pas juger la bouche, mami. Babi, pas juger la bouche, mami. Na pion bote kando lo benga aza mama présente, j'ai la bouche. Ta j'ai la bouche, au monde, nomenga a komi souzi ya Nicki Minaj. Bon, nanzimi na nga okaka. Na pesi mbote na bodu impolo, na pesi mbote na babo linga nga. De kapo makinis, na pion bote, babi Patrick Bonio kofi na nga kati adre ba mbote wamba baz. Ba baz a per. Ma gros bisous à tout le monde. À l'ingabino ma case, c'était Clarisse Bibinda, la femme en barbe. Moi, ça, papa Eric. Lors Bibinda, y'a donné ma si. Ma gros bisous, bon vanda bien. Ma le kinanga, bon, c'est pelsanga ma case. N'a pas si batunyan sou bolinga rambote. C'était Clarisse Bibinda. Moi, ça, papa Abino. Merci. Edino, yo sa fin. Moutale ki yo azate. Oza souka. Diboule zanga souka. Mokako soa. Kende, kende, kende. Donc, yo leki. Edino Image, et on a un yo, chicoté bango. Edino Image, la Congo.